likambo na tango benda likambo na yango. Tokomi na ngonga na biso ngonga kitoko toyeba kolanda et nutrition diététique. Et nutrition diététique c'est-à-dire ezali etele kasangulu ngonga ya nutrition diététique. Oyebi diététique ko sokola maboko eza diététique. Ko brosser eza diététique. Ko se soigner ko sokola nzoto eza diététique. Ko melamai eza diététique. Diététique eza monene pe molai. La nutrition diététique. Mais papa m'a dit lelo to sola masolo kitoko kasi yambo nango boyebete bozali na etele kasangulu tala elengi mamu masobe alman kagade aka mama to fedi to malanda nga sheni de beto mos to fedi zola dia ki beto beto kulwa nge mama ko kadi ngansi kwa fedi yangala la mudiambo bato natini kima kimbota gata yo kata ki gata de bayaya akalanku kwa ya samba nkulwa kwe kusambi nkulu batantu kwa sasa no omoni bayeli biso tele etele kasangulu komba kasangulu eke mukili mobimba bazoko tinda ba image na biso na YouTube na nini ba nini ezoko kende na mboka musika. Alors okepe na kotika na YouTube komi Madilu DRTV usupengai omoni makamba kitoko osepeli onzela masini tozali bongo na Yemei le grand maître Shadrach Waba Shadrach et bongo na caméra tozali na Papa Nzuzi bango mibalena ya gentil Lukao vraiment makambo kitoko et bongo na lumière Easton Temo makambo kitoko tala éclairage na réalisation Yemei ya Frank Tata Frank Ilunga et bongo na montage Patrick Manwana waba Patrick ye nanzela elobelo wabino Papa Madilu cheveux blancs to utaka ko lobela makambo ya hémorroïde mais tant na lobaka makambo ya hémorroïde na lobela kapeke esengeli to lobela makambo etali masuba ekopesa bokono boni masuba esalaka nini na nzoto ya mutu masuba ngo eutaka penza wapi masuba ebandelaka na nzoto ya mutu lolenge nini pe masuba epesaka mutu santé kitoko ndenge nini masuba ekopesa pe mutu bokono ndenge nini masuba enyokola batu mingi masuba ekomisa batu mingi bazoba masuba ekomisa batu mingi pe santé kitoko mais yambo toko bana yango mama obengaki voisin obengaki yaya wana po bango kuna bazana bango na antenne na bisote benga ya pembeni na yo po yebisa insister yepe asomba antenne po abanda kolanda etele kasangulu na kati na mboka na biso moko na yango na avai nakozela bino pe bozwa bakaye na pesi bino ngonga yango na zongi na nzela masini kuna ingénieur Shadrach a tout télévision loyembo moko ya kafu luyembo moko ya kitoko o po bino le temps bozwa bakaye bobenga pe ba voisin baya ko landa émission na biso kitoko oyo Papa Madilu azoko lobela makambo kitoko malamu boyi mpote tozala en bonne santé. Mama Regine benga mama apusa na pemene na télévision na ye ayeba ko landa émission kitoko oyo toleki kuna ingénieur tout biloko na yo wana. Slow. L'amour est un crocodile sur le fleuve du désir. Belinda Mbame, Maman Yabana, Colonel Van Kassongo. Bienvenue British.
nanga esinoyaki na océan lovel na yo. Pourquoi yo ebale nanga otarir vraiment trop tôt. Presque il y a bisengo nanga komi lisusu inonde. Navaki ya ba souffrance ya ba douleur nga na leli. Slow, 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 slow movie song. Laura Pichou tendance. Nelongi nanga monoko nanga koma nango fatesi ya pamba. Nakoma lokola mbwa kopala lobaka kaka soki ozate. Ata nazwi ba décision nanga ya kimobali ye. Etaleli na yo edéclenchaka ba phrase décisive na ngai. Slow, slow movie song. Patricia Kaniki. Motema ezo reklamata molita bisia bolingo. Ndenge richesse ngaka mobolo ozali tanga mai na fer. Na nyango koki osalelanga ta antisusi ye. Pona batalo yango na nsima ngomba bisengo na retrouve nga kaka. Daniel Mokoko, Miss de Londres. Nazi Mokoko, Mimi Tonga, Junior Tabo Fataki. Losambo na ngai epai ya nzambe lobi soki nakufi ye. Nasala récarnation nazonga ta bebe na yo. Mpona récupérer baaffection na batandrese. Mpona rataki ntango nazalaki epa na yo. Bolingo na ngai motema na ngai yozali nyonso na ngai molimo na ngai mabando na ngai yo. Valentin Gesso. Nazalaki na espoir ke ja moko boyanga lokola finaliste. Adeshiraka informe na bula kozonga lisusu te. Na blebla mbinzo komaki deja papillon ongo yao. Okati ya mapapunga na kotinga mayo na kolanda lando na kotinga mayo. Emile lokola le atinga ma Jacob na kodiembela na ngayo. Lisadi suna Bruxelles. Na sanza misato balakisaka mwana nelini ya kovanda. Atako nyokoma na ye kasi exercice wana ekosunga ye. Poma na vanda na motema na yo esengeli na salini na bolingo. Mamita Ipoma. Shedi pusala pembeni na ngai lexibe yo ba sentima ya lamu. Neri Vandoch. Na mitulaka soki nzambe asala yo na magie nini. Po soki namoni yo de loin nzoto na nga mobimba efrisonaka. Lokola moto attrape coup de froid en plein été. Mouvissant Obanza Kolo, motema ya mama Céline. Caresse na ye komisaka ngai Superman spirituel. Nakomaka na planète abilengisa lamentation. Esanga hétéro général ya bolingo na yo atombo ouvert. Pona récupérer ba retard na bakwe ya sentiment. Na cahier de compte bolingo na yo. Pardon bandela chapitre ba anglais plan na ba anglais fermé. Na kosadate facilement pour sa métier na nga. Mouvissant Trésor Pembele, John Mbayo, Samuel Eto fils, David Eto, Rodrigue Nguesso, JP da Costa, Mouvison, bébé pesanga, bébé kabelanga, visa mboka ya bilengi na yoe. Bouti kolanda loyembo kitoko oyo ingénieur Shadrack auti ko tutela biso kuna mindule kitoko penza mindule oyo sengeli pona biso na mboka Kasangulu penzinga nzinga yope kuna na luila soko zwaki libaku tika ete po luila eko pesa po luila ezana kata Kasangulu kenda kate sona bata tambola partout ozakona na lukunga mputu osaka na Kasangulu ata ozali kuna na lukunga ozana kilombo ozali wapi ozali kuna na zongo ozali wapi ozali ozwili bakwa kola na etele Kasangulu ozali kaka bena kati ya Kasangulu Kasangulu ekenda sango Kasangulu to koma na boyebi masuba oyebi masuba euti wapi masuba euti na mai mai oyo meraki bilei oyo liaki tango kei na appareil digestif na yo pambate mai foto melaka mai yo mama okomela 1,5 litre ya mai par jour topé 3 litres promesate papa okomela 2,5 litres topé o mati likolo mais komela mai mbala moko te komeli 1,5 litre osilisi ezali mabe osoko surcharger ba rein okoye ba rein ezanini
mais là ka mai 2 litres demi wana par jour malembe ti pourquoi aussi ici 2 litres demi à mai wana papa yo mama 600 1 litre demi à mai to plus mais yeba kete soki kaka 19h et beti paf comme la sous maïté soki 19h et beti comme la sous maïté 19h et beti soki dans le bi mai c'est-à-dire liquide nyons même masanga comme la masanga après 19h te mais non mais la masanga après 19h ma bé pour me la mai après 19h ma bé bokoye ba mabe nango po émission ya masuba oyo eza penza mulai po tokozongelaka tango yo meli mai et na parole digestif mai etamboli nzoto puisque mai ezali bon conducteur ya ba nutriments na nzoto c'est-à-dire na le belango na français po na dikongo na bito sokena ko mekape. De l'eau est indispensable pour le transport des nutriments nécessaires dans le corps et pour l'évacuation des déchets dans l'organisme. L'eau est indispensable pour le transport des nutriments nécessaires dans l'organisme et pour l'évacuation des déchets dans l'organisme. Nabanza pour comprendre ngai, c'est-à-dire mai ezali malamu mingi pour mai zoko mema tango digestion esalemi mai zoko mema bilo bilei nyosto liaki isoko tama abalo no so melikisi melango na mai ebele po ekene mbala moko na nzoto tango pe ole c'est-à-dire soko zoko lia komela mai te ozo lia komela mai te okomela mai 15 à 10 minutes avant le repas. Donc soko moniko lingo lia etikali ngonga o milina mai na yo sima ole soko silisi ko lia komela pe mai mbala moko te okomela mai après 10 à 15 minutes nde omeli mai tango ozoko lia ozoko mela mai ozo mela mai ozo troubler organisme na yo pamba te organisme ezoko nzoto no ezoko fonctionner par rapport à la température ya biloko ozoko lia tango ozo mela mai ozo bouleverser eza lolenge moko na moi eza makasi moi makasi yo ozoko zwa mai ozoko mela ya pio soki moi eza makasi omeli mai ya pio yeba ke ozo bebisa nzoto na yo soki moi eza makasi na recommander yo zwa penza mai tia na moto na réchaud bien na makala otie mai ezuma moto omeli okomona que toute la journée okotoka lisusu te sala expérience lobby nzamba sala grâce moi lobby ebima so moni moi ebimi eza makasi mama zwa mai tia na nzungu tia na moto ezuma moto mela mai wana tala après 20 minutes omona to omeli o transpirer après 20 minutes okauki ata moi eza makasi ndenge ni okotoka lisusu te okofana pena kimia mais soki moi eza makasi yo zwi mai gu ongoli mai tala après 20 minutes obandi ko transpirer obandi ko tok on dirait batie au moto bonko boy c'est-à-dire aux autres troubler organisme na yo et même akabokononi ils sont même diabète ils sont même gastrite puisque ozoko lia biloko ya moto ozo mela pe mai ya pio ozo bouleverser ozo multiplier ba acide na kati ya estomac na yo puisque gastrite qui dit gastrite dit d'abord acide batako ezoki ba pota et comme atie comme niveau ulcère yeba ke yo muto luka ki yango zwa mai ya moto pardon zwa mai place olambelaki puturu etikali wana gana lambi di bima bombi di siri ana di tia dina baka masa tula na bombi dina bwasa ndenge moko tangu yo ozali ko lia bilei ozo mela mai ezo sala pe ndenge wana na estomac na ezo bouleverser ezo sala ba trouble wana ezo peso babokono ebele mai eza malamu mais landa règle ya mai po mai ezali po elongo emema bilei nyosto liaka etambola nzoto mba te na cerveau no eza na besoin mai
motema non ça na besoin mai nzoto mobimba et même misapi na yo eza na besoin ya mai nzoto ezangi mai nzoto ekufaka lokola ndunda il faut mela mai tala lona ndunda na jardin ko sopelango mai te ndunda ekoma jaune ndenge moko na moto amelaka mai te moto wana nzoto ezalaka kitoko te il faut mela mai mais yeba ngonga nini okomela mai tozongi kuna na nzela masini ingénieur Shadrach Waba Shadrach Maman Mete Pemba Mère Dorcas Tabita merci Koyago Belisha la première dame de Lausanne la maman de Rudge Andy Louawa un enfant pas comme les autres Tabita Mouno, difficile et examen la patte, batique yango infirme. Aminata Pemba. Otiki mote mananga, bébé ngoulou mais c'est que déception panzi milangi. Belinda Pemba. Talane ouais passe, nana mote malo bete, net écriture na tableau. Jeder Mayou. Tabita bébé Hervé Bamana garçon complet Anani Gaëtan et Gaëtan Vandal épisode asuka bida murnanga na bengaka yo montu Tabita mon bébé impossible ma belle mele bale ata kumela kamai motema nwemeli flip l'amour nanga tala lenga zote comme de molala ma kolongai na komi exposé ma Bamana Demona yo Bamana Tabita bébé yo négligé nonga yo préférant qu'il y au taliata si matéo Tabita nelo beli ya basantu Tabita na benga kondo ya maman Tabita nelo beli ya maman DJ Masqué Brazzaville Tabita na démarche à caméléon Joski Gatongo le mikiliste qui se respecte vide loin et la dit sobi Manu Matono Raoul Itono bolingo eza lokola nyongo bangi matiti okobango funda na leta noki bakanga yo moko makilalo le monanga moko na bango mela mponini choki na bwaki ncho iseke mwanoze Tabita na démarche ba mamelo leni bidense bengati no sefaete Tabita monina Nathalie Gracia Gabi Doubil Arden Wabi Fanny Miyake Soldat Kochaka ngana bapumote Hervé Bamana na ngai makila na ngala kitokoloji Dodi Kitadi Onina moni yote ngai nazoko kolala te papa na blessing ngai babenga Shakespeare ya kotala bolingo na ngai abeta lisolo na ngai lokola Romeo et Juliette Hervé Bamana garçon complet Nazo compter jusqu'à 5 soki monani te le chef du groupe silence le chef d'amour tu es le seul venu elekisaka espoir de vie na motema tembe te eka mauvais comme océan kama vamu na dinda chuku Maître Dozini bafitol boya te pweza bolingo bafitol balobis ni shelu naza capable komata nango masoko mimo pepe na miwaka yubi Tabita Platini Banzuzi Joachim Denica, les procureurs de Stockholm, Sandra Fizol, Eddie McIntosh. Richesse l'équipe en matière première Acoustique mise à match. Merci. Même atana kebulo, zoto ya pamba. Molimo nanga etikala kwa doreyo. Tongo midi pokwanga, c'est adoration. Pastariki Muzembo, Elmani tout David Loutete, Crystalia Bamileno Mouba. Fiston Mutombo Corléon. Babenga Shakespeare ya kota la bolingo na ngai. Abeta lisolo na nga lokola Romeo et Juliette. Totondi yo botondi ingénieur Shadrach lolenga na mindule kitoko siliko betela biso tika ete tokoba bekokoba na nzela masini. Mama nangai, mama nangai, mama nangai. Est-ce que papa oyebisaka makambo oyo? Est-ce que alandaka pe? Bongo mwana wana mobali wana alandaka diététique nde yango tozolobela. Même ko lata elamba eza pe diététique. Bana bakomo lata bilamba batie awa.
caleçon bazo monisa libanda bazo respecter diététique te eza kitoko te eza pe l'atteinte à la pudeur to bando kangisa bango ka bongo hein bo pekisa bana balata suzu bongo te bazo respecter la nutrition diète te po yeko pesa pe bokono tolobi ete mai sengeli to mela mai katok tala keba soki 19h ebeti ko mela su mai te so lai na mai na libumu na yo ezali mabe po obano la moka pampo subaka faut la pongi balobi boye une journée égale à 24 heures 24 heures wana c'est-à-dire eza divisé na ngeni okol sala 8 heures ya repos boba na ko calculer 8 heures ya kopema 8 heures ya musala OK 8 heures ya pongi faut qu'on l'a pendant 8 heures 8 fois 3 combien na éviter ce qui n'a causé que 24 heures 8 fois 3 est égal à 24 si yo la kangonga boni lokolo melaka mai ebele tango kola la 20 ngonga kola les coquilles ole la pongi 21h30 ou bien 22h juste pour la moisson qui na 6h yo mai tellement melaka mai ebele mai à partir de 19h tiba 20 tina 22h yo melaka mai mais ko sa 8h la pongi te o sala pas en bonne santé te mutu ba no betaka yo mutina mutu boy betela yo po okobisaka 8h ya pongi te mais sikawa lokola bolandi etele kasangulu papa madilu cheveux blancs azoko panzanyo sa maloli bobo na kotosa sikawa masuba tango melaki mai bongo posa masuba yelio il faut okende kosuba il faut okende kosuba pambate masuba eutaka wapi masuba tango tamboli nzoto nyonso eleki na la vestibulaire na yo ti ekei na barin rende atindikaka masuba na vesi nde abimisi masuba na nzela ya prostate pona biso mibali nde ebimi oke suba siko yo vesi no si etondaki yoka maladi oyo masuba ekopesa yo nakomi po kalate na okata pokuna na régie réalisateur ado la kisangai na tikai na mwangonga moki yoka mai no omelaki sikawa tango eleki na barin omoni hein na telisi canal nyos ndenge ekendeleki fois muta métaboliser biloko nyos apanzi na nzoto etamboli ekomi na vestibulaire na yo ekete na rein ezali nini rein ezatami tokolobela pe mwa rein mwandambo rein rein eza kiyungulu tango apase ya malamu adzongisi na nzoto ya mabe atindiki yango na vesi tango atindiki na vesi yo sikoyo vesi etondi vesi soki etondi c'est-à-dire que masuba ezosenga yebima masuba wana eza na microbe eza na bactérie masuba wana masuba lokola si ebimaki etondi na vesi yo mama tokendeka na mai ya lukaya tozwa tokanga mai ya lukaya so tokangi mai ya lukaya ezotonda ekosala nini ekolinga ezonga kote euti ezonga kote ya pont kote ya kiamvwa ezonga ndenge moko na masuba tango ozokanga masuba ekotaki na vesi ezosenga osuba yo ozobomba ngo yeba mbokono ezoya multiplier ba microbe ozokoma na ba infection ebele ozokoma na ba bactéries ebele lobi kono komo yoka ba ventre passe subaka tango nyonso tango kaka bombi yango bongo yeba pe lisusu ete lokolo bomba ki masuba soki zongi soki ekoti susu na barin na yo omoni place bino okanisaka barin ba antibiotique tozokomela bakiso tomelaka biloko toliaka oui c'est vrai mais masuba pe ekopesa maladie ya rein pa calcul masuba ekopesa calcul ndenge nini vesi si etondaki yo ozokozwa masuba ozokanga ale masuba ekosala nini ezongi
ndambo ekoti na barin soki masuba ekoti ezongi na barin na yo ewutaki na barin ebimiti soki ozo bloquer yango lo suba masuba vesi etondi makasi ekoluka pa ekokende wapi ekozonga na barin soki ezongi na barin yebake epesio calcule non ekomi mpe na insuffisance rénale ekoki kobebisa mpe barin wana soki okomi okonozwa kaka okendeke dialyse lelo soki okende na bahôpitaux mbongo ebele dialyse kosala basala dialyse mbongo ebele bien sûr que diététiquement papa Madilou cheveux blanc ayebi kosala dialyse apesi yo penza nini ezokomre mais ofuta mbongo ebele alors po eboma yo te po okoma na bokono bwango te tango nyonso masuba ekangi yo esengeli yo suba tango nyonso masuba ekangi yo esengeli osuba tozongi pe lisusu na nzela masini bongo bolanda na lobi malamu tango nyonso yoki posa masuba suba soko subite masuba soki zongi lisusu na barin na yo epesi yo bakalkulere no epesi yo bokono pe masuba zoko bomba bongo ezoko multiplier ba bactéries ba infection bactérienne infection bactérienne puis ba infection eza misato onga na yebi yango na tanga misato ba minganga ba yebi makambo mosusu menga na yebi sibino ke infection ezali toza na infection bactérienne infection fongique et infection virale donc faut que bana ba infection pour tozala en bonne santé vraiment masuba tokoti ko bomba ka yango te na vesi na biso masuba emema batebele na bokono bwa barin les organes vitaux wana eza nini moko ya ko batela puisque eza rein ezalaka trop sensible ingénieur Shadrach kuna nzela masini toute la biso biloko tonton Frank babina na bango ya Jean-Pierre Yale obina pe kulutu mokonzi na ngai elenjo wapi mama ATP kuna zolanda biso esengeli pe to sepela na mboka na biso kasa. Un couple très engagé dans le social. De Dédé, Daniel et Denis Christelle. Nasali yo nini yo kangelinga motema Daniel nanga isumuni nyango ezanga bolimbisi na mokili ya se pardonnenga elero rotimen soko limbisi ngaite mon chou Mère Alice yendo koma mamo na bolingo yango na zobanga kanda no mabe opimela ngadamas parce que na jali bombi Denis Christelle solo la qui vient te na bamasta Zala pourquoi ça m'a vêté Mon amour toi ça conscient kazala karen Il est ça femme parce que ça concentré Bon on gagne à petit meke Courage dans notre bon connoté oh oh Daniel Oza wapi bolingo nanga Choisis ma tata ngaye Le vénérable grand maître à l'Orient Lolinga makame komo tambola na baba ponela nga bolingo Lobitango makambo ekobeba na loba matala moto bopesa kinga Nasala chouanga moko Advienne que pourra pour mon choix À cause à la trésor Caché nanga mon game et mon chou Les DDP Edgar Ngeso Gaia Sokina kraka Daniel Sassou Bopesa nga fotete Kumbela kangaye Atia kangaleze Biso mibali tolinga kabalinga biso Enzombo dépasse la fidélité attire la stabilité Pebu kinga mpeka na bolingo na ye Daniel Nati Lokole Shilungu Akomisanga n'épisode ya suka bolingo Tessia Mpata Alakisanga bolingo ya cour du soir Intala José Ngabela bomwana boyo Souci Console bijoutier Honorable craquer Ebela ba femme batianga balito inanzela pona boya yo Soki nazalaka faible nde nasoka una babenganga jo mabe Nalobelaka bango nalingaka Daniel namoura solo ye Nampiaka to nesengo na pasi na kozanga to kovanda 5 chantier mokonzi esimba po gouvernement ezalaki na mbongo ya bolingo pasi vome nasalata de chantier ya liboso nakipaka sheri malamu bakomprendre ke nalingaka ye mingi
imale na salambe bate na baby sami be kwa love Hélène Kalema auta wapie Daniel Langa Muchime osini sanga posa kolula na quartier Georges Ndombasi Kongo yese beba na ngokala balingi komona te bato balinga na titi tumbano ela madinga susi Anto Isaï Lorlotte molisho maman sese na beteli bakuna zelo na lokota diamant na cité lupemba ochomba tikela fidèle confesse loga plaisirs amoureux motobe bazoe wapie Denis Christelle monadea soki alobi fwa kokisa lobaki akoyana pourkui apesanga bolingo naza surke kiki akosolola lelo Coco Claudia saswa kosolola lelo Diana Vivi Emeraude Nalelivia Le général Nyangambwala Mike Kunda, la ville est calme. Le fer est fort, mais le feu le fond. Innocent P.A. Le feu est fort, mais l'eau l'éteint. Godé Chunglo est fort, mais les soleils la sèchent. Comme mes chagrins sont rudes, mais ton amour les apaise. Daniel, tu n'es peut-être la plus belle de toutes les femmes, mais t'as réussi là où les autres ont échoué. C'est ce qui fait de toi l'élu de mon cœur. C'est Marc Tabou. Daniel Sassouye de Dédé. Moi Nandea Kakayo au contact de l'amour. Mama Nangaï yo Elengio wapi. Uvanda na Kasangulu te. Uvanda na territoire nini. Yaka na territoire ya Kasangulu. Tala tika territoire na bino nako. Yaka na yo na territoire ya Kasangulu. Uvanda wapi. Atana Kinshasa, Longwano Kinshasa, yaka no na Kasangulu. Ici l'air n'est pas pollué. Mon pépé qui toko. Mon pépé malamu. Kasangulu en forme. Elengia, Sukali. Maman, tolobeli masuba. Mai pe masuba. Masuba oyo bomba kana vesi na yo wana. Yebake maladie ya ba maladie ya vesi eza ebele. Bactérie kakate. Ba infection eza ebele. E ko yipe ko bebi so appareil génital. E ko bebi so bo mwasi. Yo muto bomba ka masuba. Yebake mama, ko bebi so bo mwasi. Papa, yo muto bomba ka masuba. Yeba pe masuba ko pe so bo kono ba prostate. Isengeli o subaka. Oyoki posa masuba, suba penza, ko bomba yango te, poko bomba ngo, e ko pesa yo, bokono ebele. Bien que bokono yango, papa Madilou cheveux blancs, ayebi remède, mais yebake, isa pe passe. Bon, monsieur le biki basala yo, intervention chirurgicale, ba pas sur la vessie, ba pas sur la bon sa vessie na yoan. Combien tu vas payer? Soki ozo komi batelate, c'est-à-dire, au milingité. Mais muto a milingi et sengeli a mi batela. Muto o a milingi penza. Ako linga pe voisin na ye. Yangwana lobakete soki kaka omoni émission e bandi. Yebisa bandeko. Ke tala balongoli film bazotia émission moko po émission eza ebele na etele Kasangulu. Etele Kasangulu émission eza ebele. Yebake tozana na essai technique. Bongo tango to okota na mama na likambo somo tokozala su na ndenge tozala kite toko changer mentalité ko yeba ko bomba masuba ezali mentalité ya mabe penza mabe diététiquement ezali penza mabe masuba soki esali yo esengeli osuba masuba pe bomoni masuba wana ezali likambo kitoko mama soko lingolo na bidona na yo masuba surtout masuba bana mike bomba kango na ekolo mwana linga suba asuba na cantine linga suba basuba na cantine ya plastique soki ya linzanza eko toboka mwana linga suba asuba na po linga suba na po masuba wana bomba yango kende place obalola ki mukala na yo sopango na mukala wana bien bo arrosé mukala wana ale balola sikoyo o baloli lona ndona lona bitekuteku lona bilolo lona pointe
okoka mwandenge bilei nani ndunda wana loni ekobima kitoko makasi. Eza engrais chimique te mais ezali engrais chimique naturel. Eza na danger te. Masuba eza na danger te pona kotiango na nona. Mais soki si oloni biloko kono sopela masuba te. Est-ce que vous comprenez ngai? Soki si oloni oke sopela masuba, masuba ekotumba biloko lonaki. Mena lobi bien osali mukala na yo o arrose masuba o baloli sima oloni nde okomona ndenge biloko loni ekobima kitoko makasi. Mais tomi batela yeba ete ba bactérie et baby ça quand même mabota ya basi. Le fait à kobomba ba infection e belé bongo na nzoto na yo ezoko kende te na matrice na yo. Mama ozana de trompe. Papa ozobo masuba soki infection koti na prostate na yo makambo ye belé ozobo masuba soki infection koti na barre na yo eza problème misusu, c'est-à-dire que bokono ezali mingi oyo mutazo kozwa na kozanga boyebi. Tosala keba, tosala angere, tosala penza angere pour tosala en bonne santé. Ata ozoko laksa émission, yo journaliste, yo animateur des émissions, présentateur des émissions, au monique masoube chauffé, senga rubrique, faut que tu dois aller te décharger. Kokanga masuba te, bokozala à l'aise te, pour masoube tia kalango kimia te. Mais yo kanga masuba, tika izalela oyo. Tika penza izalela nga na bondeli yo. Nazali papa Madilu, nazali papa na yo. Atako za mukolo na nga naza papa na yo. Po naza le frère cadet ya tata o abota yo. Oyo ki eza bongo naza papa leki ya moto nyonso. 089 754 97 05 des numéros d'appel. 089 754 97 05. Wana ne ozwinga imoko. 09 000 960 12 unasuka. Wana numéro ya régie. 09 000 960 12 unasuka. Wana nde ozwi régie na biso. Mais numéro ya ngai ezali pe na WhatsApp. Et bon alors, nazali pe na chaîne YouTube. Na chaîne YouTube, otiekaka Madilu DR TV. Madilu espace DR TV. Soko zomona ngai te benga kaka na koyanola yo poza ndeko na ngai. Pona lingi yo mingi. Na lingi bino mingi, bino pe bolinga ngai ya na bondeli bino. Na bondeli bino penza bolinga ngai to sepela elongo po to pesa nzambe lokumu bobomba susu masuba te. Mama, yo mudozi biso na suka na lobela yo esengeli omela mai. Yo mama komela 1,5 litre par jour, papa komela 2,5 litres par jour. Okoki pe ko lekisa. Mais komela mbala moko te gubu 1,5 litre mbala moko eza mabe. Mela kopo moko ndambu. So ozo mela mai ebele à la fois ozo surcharger barin mabe. Barin ezalaka ezami balé. Ba organe vitaux ezana mokongo awa quelque part. Donc photo battre lango. O baza ko bela yango déjà. Bozanga bobanga na binote, bobenga kaka ba numéro to pesi bino, to ko pesa bino remède. Mundela lobby eza incurable, asali dialyse, menzambe a lobby na nzela diététique. Maladie à rein et là. Maladie à rein esali curable na nzela diététique, nous avons l'expérience to laksayo formule nini fo sala pe maladie wana ozwaki esi la même kolingate ezwayo omibate la mpamba te ezala pe motu ya mingi bande konangai na lingi bino mingi penza bobanga te tozali na bino tata nzambe wa kela likolo pese abate la biso bongo na biso na ba émission ebele. Papa Madilu azaka ka diététicien te tika na dévoiler onga nazali. Papa Madilu aza photographe.
pour na tanga kaka na photo. Hein? Photo me sala ke na tanga orphelin oyo. Na zanga ka baboti. Na tanga kaka rien que na la photographie. Bato basala bolamu ke papa Madiloza la boye. Na ko tanga bango. Lokola ba papa Stéphane qui tout oloyon toi. Basala ke nga penazala. Baza ebele. Baza ebele, c'est-à-dire que nazali pe grand maître cuisinier. La cuisine est ça là que papa Madilope à Tanga. L'intercontinental. Et ça là que nga na Tanga. Yango kakate restaurant Inze ça là que nga na Tanga. C'est-à-dire que nazali un grand restaurateur, un grand hôtelier, nayebi ko lamba. Pe na lamba ka diététique. Comme nazali diététicien de formation, na lamba ka bilubu nanga diététique. Boke bana ba épices emballées. Ba épices wana nyos ba otekela bino o épices nini, épices pondu, épices nini, épices ngulu, épices keba eza épices mabe. Na tondi bino botondi, botikala malamu, boboto omboka bino kasi bozanga ko betela ka papa Jean-Pierre et yale maboko te. Tango nyos betele maboko boye muda memi télévision na mboka na biso. Botikala malamu, boboto omboka bino.